Yesu ayebi ke meme ata oyo aza pembeni na yo pire yo makopa nani wana era yo ozalaka te, aloba nde makambo mosusu. Ata boliaka na ye Judas ye wana te, ata bomelaka na ye si Delila ye wana, balalaka na Samson mbetu moko. Ata pire oyebi ke makopa nde wana ngo silo ntango aza moto ya makila na mai, yeba ke na mokongo na yo un jour aose retrouvaka mpe kaka. Yango naloba na bino toujours que les amis d'aujourd'hui ne seront pas nécessairement les amis de demain. C'est pourquoi il faut ozala na baréserve na makambo nyonso koloba. Kolobaka nyonso te na moto aza pembeni na yo, parce que bowumeli trop. Lelo ebele baza kolela, bafungolaka basecret parce que moto moko abeta 10 ans, 15 ans pembeni na ye, akendaka te, bato tu bakenda, ye azaka wana. Ka jour otatelaki oyo kutu pire motu na ngai ya kati abombaka secret, omonaka après 2 mois, 2 jours, un mois, c'est trop, à traverser de l'autre côté. Sikoyo so otekaki mobimba na yo, okomi mutakala, okomi sans sécurité, okomi sans protection. Pour vous dire que la chair et le sang e otikala jamais kondima moninga aprésente bato. Ye yo mwana Nzambe, ye yo oyo bato asakola sakola, ye yo ngai na privilège ya aprésente bino ye na Jourdain, na mai ya baptême. Mpe alobi: naza kutu dignité ya kolongola, ya kosimba ata basandale na ye na makolo. Nani alobi? Jean Baptiste. Là, c'était poussé par l'Esprit de Dieu. Mais ere Yesu yango sikoyo ye aprésente bato, abandi sikoyo koopérer bamiracle, abandi kosekisa bawei, abandi kotambwisa bakoka, balépreux bazopurifier, baaveugle bazomona, badémon ezoyema na banzoto. Ebi Jean Baptiste akoti sous doute ka moto atatolaki elobi amotina esu badisciple: bokenda ne pa moto wana, botunela ngai ye, est ce que eza ye to eza ye te? Mpo makambo nazomona ekomi lokola bamagie, ekomi lokola baoccultisme nyonso. Nini bimangu kote na ye esalema te, ne badimension Nzambe amemeli Yesu elekeli ye. Je parle à quelqu'un. Des fois lelo bato azoyoba na mokongo na yo, c'est des personnes que tu as porté dans ton cœur, bato oyo chériaki bango, mwana na nga, ah, makopa mutu na nga akati ninga na nga ya dedans. Kokamwa te, aussi longtemps qu'ils ont le sang, la chair et le sang, lobi aochange de côté. Caissier ya Jésus babenge Judas, apesa ye caisse, lobi nango ase retrouve lokola commissionnaire ye oteka ne nkolo Yesu, akoma marchandise. C'est pour vous dire, mes bien-aimés dans le Seigneur, méfiez-vous des gens, surtout de ceux qui ont l'habitude de parler derrière votre dos.